Mbote, habari, betwabu, kiambote kieno, bonjour, hello, bon dia, mpo nini te ni hao na bino baye bolandaka biso mosika ya Ngwanzu kuna na Chine. Tomoni bongo dadi Jérémy Kalamba elongo na maman Chantal na bana na bango tobaka les trois as. Tomoni bongo Sedu Mwembo, tomoni bongo Pai Ingala Blanchard na madame na ye. Mbote na bino nyonso communauté congolaise nyonso ya Guangzhou, bambote na bino, matondo na bino baye bomesana kolanda émission na bino, rubrique na bino masolo ya vie. Masolo ya vie oyo tolobaka ntango nyonso ya koapporter en plus na bomoi na bino, ebakisaka litanga ya mai na bakantine na bino, na bakopo na bino, na bavase na bino. Masolo ya vie oyo bandeko balobi na ngai maa masolo ya vie, mpo nini te toloba mpe masolo ya bomoi, mpo bomoi ya moto nde eza na ntina wana. Tomoni bongo tata Nsilulu mopepe kuna na France, mbote na yo. Nengwa Mansuela, mbote na yo. Ya basonga ndoi mbala, mbote na yo kuna esika ozali. Matondo na bino baye banso bolandaka biso, bino baye bozo koapporter ntango nyonso bacontribution na bino na masolo ya vie wana. Tomoni lisolo ya papa Ogi elongo na Magi, balobi makambo wana tomoni ndenge ya kokata yango te. Topesa faute na mwasi, topesa faute na mobali? En tout cas eza ezaleli moko elakisaki na eteni ya Magi, bato bacomprendre te. Après 11 ans ya kozela mobali, mobali abengisi ye na poto, mobali apesi ye malade, Magi adécidé à se venger, abomi famille ya mobali. Réalité lelo na lelo, tata na nga José na Canada alobi na ngai: "Mama, lisolo esili te, okati biso lisolo na mokuse, lisolo yango suite eza te." Papa na ngai José kuna na Canada, mbote na yo. Balobi petit frère mobali na minute aza na Braza, somo mpe soni wana ememi ebongo na ngambo, akimi Kinshasa. Baza na matanga, petite sœur moko awuti kokufa. Tosala boni? Balobi baréalité ya vie eteya biso. Tolobi masolo, tozwaka yango, tolanda yango na bokebi mpo elekaka na koteya biso. Oyo tozobeta eza baréalité ya vie, balobi ya vérifier. Ntango nyonso tobetaka masolo, bale concerné ata bakose manifester te, bayebi lisolo tobeti eza ya motu songolo, mpe baoyo babetaka yango bayebi ke masolo wana eza na kati ya famille na bango. Matondo mingi na bino, tokozongisa matondo. Balobi na biso na Preston, babi eza FM, toyebi te nkombo mosusu eza te. Ntango nyonso contribuaka na kopesa biso baencouragement na YouTube, matondo mingi na balobi bendele ekweya te. Matondo mingi na yo ntango nyonso okomelaka bino na José Garcia Vaz kuna na Suisse. Matondo mingi na yo papa, ntango nyonso oza kocontribuer na émission na biso masolo ya vie. Mpona nini te na mama Kiesa Antoinette Céline Songwa, matondo mingi epai na yo. Mpe tozongisi matondo na bino nyonso bato bokomelaka biso, bolemba te. Masolo ya vie eyaka na bandako na bino mpona ko so toyebi kodivertir bino wana toke na bathéâtre, mais mpona kopesa bino toli. Lelo masolo ya vie ememeli bino lisolo ya sika, balobi lisolo ya elenge mwasi na nkombo ya Élise. Bandeko balandi, Élise, femme mariée, mama ya bana mibale, bavandaka na couple na bango malamu, baza kitoko, vie kaka ndenge ezalaka. Mobali mosala ekosila, bazangi esika kovanda, babimisi bango na ndako kofutela. Mobali adécidé azonga na lopango ya famille. Bakosala nini? Sho ezalaki te. Élise andimi mai mobali alobaki na ye, andimi lisolo mobali abetelaki ye ya kokende bongo kovanda na lopango ya famille, mpo bazalaki na esika kokende te. Na place mwasi akende mpa na bango, mobali akende mpa na bango, bandimi, badécidé bakende kovanda na lopango ya famille. Lopango wana ya famille eza lopango ya famille ya mama ya mobali ya Élise, eza lopango ya bamama na bango. Bandeko balandi, baélise bake kovanda bongo na lopango ya famille ya mobali. Bakomi kuna, ndenge ezalaka kaka, bakutaki mpe mwa quelque biloko na ndako wana, mpo ezalaki ndako ezalaki habité na mama leki ya mobali autaki kokufa, nde lopango yebi kotikala, nde biloko mosusu ezalaki ya bango. Mpe baye na biloko na bango, bazwi biloko na bango, bakotisi kotisi kaka na bachambre. Un mois après, mobali abandi obetela Elise masolo. Ah, namoni ndako yango peinture eza bien te, me tovandi, esengeli tobongisa peinture. Ah, mwasi ayebisi ye: papa, kobongisa peinture ya nango problème te, mais tobetaki ngano lisolo ndenge toye boye, lokola mosala esili, toya nanu, tozonga nanu marche en arrière, toluka susu mbongo, tokende kozwa ndako na biso, po toyebi te, on ne sait jamais mosala ekosourire quand. Mbala bi eza yango bien, eza yango mabe te, mais sikoyo lokola tovandi ya tosala nini? Ekomaki neti mwa kobendana. Mwasi acéder, batie ndako peinture. Oyo tokanisaka si biloko mama leki, tobimisa biloko na biso, toyaki na mwasi abia nga na comprendre osu, toyaki ya tobandaki koleka, tobai totika ndako oyo ndenge ezaleli mpo biso ozoleka na biso, me ndenge ekomi tokangisa biloko, tozongisa boye, tosala. Elise amonaki wa malamu te, abengi, ake koluka mama bokilo, mpo azalaki esika bazalaki, esika mama bokilo na ye abandaki kovanda ezalaki mosika te. Akeluka mama bokilo lokola mwana nyonso, mpo Elise aza orpheline. Akeluka mama bokilo, akeba mama bokilo ya mama na ye mpo tosolola. Promete te kaka mama yambi mpe bokilo na ye ti bavandi. Elise atalisi mama mpe biso toyaki na ndako wana mpo toleka, toyebi ke mwa bese na mosala ezalaki, lokola papa alongi mosala, me lokola misala asala bamisala moko, ata après 2 semaines akozwa ni mosala mosusu. Bamisala wana, bagenre wana, tokobeta yango nkombo te. Me tokomi na ndako, naloba boye: mama, bonga mpe bongo eza mabe wapi? Bino tovai na bino, bovanda kaka. Mama tikoloba boye abi te, bovanda kaka, eza mabe te. Eliza azongi, aboyi kokanisa, abayaki kobenda makanisi mosika, aboyi kokanisa ebele. Esi mobali nakende pa mama, nasoki mama bi tovanda, aboyi okende kosani, tovanda kaka, neseki tovanda kaka. Akomi basemeki bakomoya, bafamille bakomoya, bovanda na bino ti mokolo bokozala bino mbongo, bosomi kamba moko lopango, bokangisaka kaka mbongo. Elize ezosepelisa ye te. Bandeko balandi, tokoyeba mpo ani Elize ezosepelisa ye te. Elize alobi: mama, solo ya vie, nayebi belle famille na nga, nayebi mama bokilo na nga, ntina nazoboya eza na connaissance de cause, nazoboya pamba te. Bakomi na 6 mois, bakomi na 8 mois, mobali akomi kosala mosala lopango, abongisa lopango boye mabe, atia bato. Mobali abongisi lopango, eh, basemeki so be babokilo babi e lopango pene ebongi kozala mwa mobali na famille eza malamu, bovanda te yonte biso esemeki, bovanda mpe bozala motema pio, awa eza mpa na bino. Ndeko balandi, Elise alobi: mais comportement moko nazo koboya, nazo déplorer. Mabokilo na ngai alongwaka epa na ye, aye epa na ngai, alambi, aye na biloko. Biloko wana moto akolia yango te tant que mwana ne akoya te ya mobali. Moto akosimba biloko wana te, ata bakoko na ye bavandi wana, koko ye na biloko ya biloko ya papa, bosimba te biloko. Mama Elisa alobi: nazo comprendre, eza phénomène nini? Akozela mwana na ye, mwana na ye au moment où mwana na ye mpe na ndako, mwasi mpe alambaki, soki bakotia biloko na mesa, mabokilo afandi wana na mesa, abi bakolia ya ye. Mwasi aloba nini? Azotala, ezoleka na koseka, bakolala na butu. Mwasi akotuna mobali: mais nazo comprendre, eza nini? Ah, kolala akepusa mama te, oyebi kaka botaka nga mo mwana mobali, yango mama azosala bongo. Eza te oyo ebandi boye, eza mabe. Mwana wana, soki mokolo mama ye na biloko te, mobali akendaka na famille na bango, lokola bazalaki kaka tout près, bazalaki mosika te, bazalaki proche, akokende kuna, omona le. Mais ntango akoya, abombeli mwasi liso nini? Oyebi ka so moto osala lie bo mwasi ayebi mobali ne caractère mobali. Mobali ntango ayaka, ntango mosusu asokoli, batie biloko na mesa, ale bokamona mpe ale na appétit. Mais komi mobali so auti mosala, ntango akoya, mwana asokoli oyo, nalala mpe mongo ndambo, kolia nsima osa comprendre te mpe mwana. Mais nzoka nde mobali soki awuti mosala, koma koleka mpona boso mabongo aye te mokolo wana na ndako, akoleka kuna, ale mpe mama na ye nsima aye. Bandeko balandi, Eliza alobi: nayebi te eza mabe to malamu, makambo mama bokilo na nga azosala, mpongo nazokoka comprendre na nga su te. Bavandi mokolo mosusu, mama bokilo aye na makelele. Mama bokilo na konta mpena makelele 1 2 3 4 5 25. Ntango abengi mwana na ye, mwana abi te: mama, lelo mpena mosala ezanga ebele, lokola nabimaki, nakoki nakoya sikoyo te, mpo par après mobali ebe kozwa mosala, nakoya sikoyo te. Mama atie kokonte makele, akonte 25 makele. Abengi mwana ya telefone: allo papa, nayelaki makele, natiki 25 makele. Eza bitien oyo eza dine, bakoko basimba makele, basimba te, bakoko bazongisa be, basala boye te. Elise bazwi makelele wana ye, balia yango. Bandeko balandi, mobali ntango aye na ye, eh, ndenge nini eh, mama abenge ngai, atika makele makele tole boli makele ndenge nini tolia yango mpo bana bazali na mposa makele. Ntango toandolia mpe apeti makelele nde esali kito, mobali aye kosilika. Elize alobi e eh, oyo eza koloka o oh, to eza makambo ya solo. Bandeko balandi, mokolo mosusu ezalaki weekend, mobali azalaki na ndako, mama bokilo abengi mobali na eh, mwana nga naza na posa eza bilelo nga na yo tokozanga te, tokepa mama atikali mabenga ye bakei. Mwasi akangi motema, eh, aboyi kotikala, asimi nzela, bakepa mama. Bakomi mpe babokile bayambi ndenge akotika na lopango, baloba oye na ye mpo na nini? Eza oyaki masolo ya famille. Nayebi te soki eza phénomène babokilo, soki babokilo bazalaka bongo, soki ka Elise moto akutana babokilo. Nga na kolikia biso nyonso toza bafemme marie, moto moto aza na babokilo na ye, ezaleli oyo ntango mosusu ezomonana kaka mpa mama bokilo ya Elise. Elise abi ezalaki trop dessus. Ozokota lopango, bato bazoyamba yo, bazoba mpo na nini oye na ye? Eza masolo ya famille. Tovandi wana, masolo ya famille yango babeta bakobeta te. Mama Elise abimisi paipai. Bandeko balandi, paipai mama nakoma komba mwana na ye likolo ya paipai. Ayebisi mwana na ye, paipai yango oyo abombelaki yo, toyelaki kaka paipai oyo mama akomaki komba mwana na ye. Biso na mosusu toyebi ke na mateya na esongi ya nzela ateyaka biso, alobaka na biso, kuta mosusu osala mobali no plaisir, mobali abimaki, mwasi abimaki, oye na mwa pomme, okosali mwa motema, okomi mwa komba mobali na yo, mwa moko mwa mwasi no esalaka mwa bien. Siko maabokilo mama akomeli mwana na ye, imaginez vous, na paipai akomi ye ti kutu motema takomiki akoma mwana ne likola paipai. Bandeko balandi, ekisa eswi ngai, eswi ngai. Navandaki wana, batie biloko na mesa, nakoka kolia te, nakoka kolia te. Basilisi, tozongi ndako ti mobali na eza nini abia tika na nyonso okolandaka na yo te. Esaka mama na nga asalaka ne, asalaka ne kaka mpona aza nga mo mwana mobali. C'est vrai, eza makambo mama nasalaka mpo ozali mo mwana mobali oyo eza bongo. Bongo tokoloba nini sikoyo? Ozokanisela yango nini? Ndeko balandi, biso na bino na émission nde tokozwa solution, mpo Elise aza na mposa baréponse na bino, na mposa boyebisa ye asala nini, eza mpe nini abi, mpo ye alembi. Donc mwana nayebi te soki asala na kompagnie ya mama na ye. Mwana wana na par jour, soki otali répertoire ya mobali ya Elise, baappel eleki lokola baappel ya mama na ye. Échange d'appel wana entre ye na mama na ye, eza na appel moko te par jour eleki baappel oyo wana. Ezalaka mpe nini? Mama bokilo, moko mosusu Elise avandi, mama bokilo aye oyo nayaki awa, nabengaki nani bolambelanga ntaba, na comprendre te ti ere oyo nazomona te. Biso otikala mboka mpe depuis akende mosala, nanu aye te. Programme na mpe ntaba nayebi. Eh, ndeko balandi, 20 minutes après mobali aye na sachet ntaba ou fallait na ya banda kala ndenge kuna benga yo okende kozwa soki mbongo na ye mpesa osela mama ntaba. Oh, mama na mobali na ye na ndako, aza na bana na ye kuna na ndako, aza na bandeko kuna na ndako. Taba mama fo elamba maka, ah mais fo okende ntaba, okende kotika ngo ta mosuku yo moko kuna. Bango mobala ya mbanga ya mama abi mwana mwasi falamba ntaba. Siko imagine mwasi falamba na mabokilo ntaba uniquement, eza ya mabokilo falamba mpe biloko na bango. Elisa bino asala neti naza na bana moke, mwana ngai boza na 7 ans, ye mbe aza na 5 ans. Nalambi ntaba, natie na sani, bakamatani na mama na ye, bakei. Nga natikeli na bino bana na biloko e na bino balandi oyo libabe nakutana nango na libala oyo to ndenge nini. Elise azokanga motema, Elise azokanga motema. Mobali azwi mbongo ndenge bayokanaki mpe babeso mwa eteni na bango mabele. Mobali alobi te, batonga ndako ya balocataire, basala na lopango. Lopango eza ya famille. Balobi na biso tovanda awa, mokolo tokokóma na mbongo, tozwi mbongo, tokangisaka bambongo, mokolo tokangisa mbongo so ekóma, tokomi na possibilité ke esomba mwa mabele, tokosomba mwa terrain na biso, tondo tonga malembe. Okomi sosala ndenge baloko te te, tosolo na mama mabi, tosala lelo. Elizabi te, kosalema te. Badiscute mobali na butu na ntongo. Elize kwatulukwatulukwatuluka mwasi nyonso mpo maabokile o eh, mama etala nopeki biso toli tovandaka wana, tosupporte ovanda oyo tokomi biso na combien combien des années depuis tobandi ovanda lopango na bino. Babe so tozwi mbongo na biso, tokende so kovanda esika na biso. Mais tala lelo mobali azwi mbongo, ayebi atonga bandako, alakata mama bokilo apeli. Nalingaka kutu moto anyokolaka mwana na ngai mobali te, namona mpasi mpo nabota mwana wana. Elisa mituna kozanga mama na vie eza mpasi. Moto ngai nazwaka mama mpo aboteli nga mobali, sikoyo ayebisi nga alingaka kutu te moto anyokola mwana mobali, donc azwaka nga mwana te. Eliza yebisika merci mama, nayoki yo. Eliza telemi azongi. Eliza ye na ndako asali matanga, asali matanga, amituni soki nanga kolamusela mama na esika esika akenda ye apesa ye toli. Mabokilo azokisi ye motema, akosala nini? Mwana mwasi avandi, mobali atongi bandaka balocataire na lopango, azokontinue kovanda. Mama wana aye na ndako, akuti Elize, atali Elize, abi alakisanga na liputa olati eza liputa nini? Atali réel, ayisi mwani e nga fosombela ngai ya java kaka ya boye, lakisa lipapa. Ameki lipapa ya bokilo na ye, lipapa ekoki ye, azwi lipapa wana, ake nango. Mobali atika kosombela mosusu loko eza lipapa ya sika. Eliza alobi, ndeko balandi, boyebisa ngai, eza libulu na kota mabokilo aza na likambo na mwana na ye to eza nini? Mpo nazokoka te. Mabokilo chaque fois koya na biloko, biloko wana ezalaka moto alia te, moto asimba te, eza biloko ya ekila, toyebi te atielaka mwana ne nini, ezalaka nini na ye mwana. Ata toke kuna kaka bongo, soki olati bilamba na nzoto, mabokilo alobi elamba asepeli nango mwana na ye. Lobi soki aza na mbongo, fa asombela mabokilo elamba kaka oyo nga naza nango. Lizi alobi navandi moko mosusu na ndako, oza mobali na ngai, tobandi osolola, tobandi osolola, tobandi osolola. Ayebisika bi Elise, nga na ndeka mobali na yo, mais comportement mama na biso envers mobali nonga nasepelaka nango te. Fo fungola miso, fo sambela makasi. Elizabeth, nasambela makasi na nini? Abie oza mokolo, osambela makasi mpo mama moko te azalaka bongo na mwana na ye wana. Seke eloko moko eza ebatami na nsima. Bandeko balandi, nayebi te na nsima mama bokilo ne mobali Elize eloko nini ebatami wana. Cousin ya mobali Elize azobeta biso, yabi etango mosusu eza na eloko moko, fofongola miso mpo omona wapi. Soki olati liputa oyo, soki alataki ya 10 $, mabokilo akoloba te, nga oyo te, fo sombelanga mai oyo ya likolo ya 20 be ya 25 $. Soki Elize alati lipapa malonga na makolo na ye, mabokilo fa alongolisa lipapa wana, bakende kosombela Elize mosusu, be bakende kosombaka ndenge oyo Elize alati. Baza bambanda? Point d'interrogation. Mama alambelaka mwana na ye biloko mikolo nyonso. Soki mwana alekaki elia kuna mpa na ye te, mama wana kolamba biloko aye nango pa na ndako ya mwana na momo. Mwasi nalambi biloko, atie likolo ya mesa. Lizi alobi, mama, masolo ya vie etondi nga na motema, etondi nga na motema, nazoyeba te nase débarrasse na makambo ndenge nini. Ngako nazanga mama mpo ye aza mama oyo aboteli nga mobali, nazwaki lokola mama. To nakendaka kotunaka baconseil epa, nalobi alingaka te moto anyokolelaka ye mwana. Sikoyo nakokende wapi? So nake mpe mama leki, binake mpe banoko nde bakopesanga biyano, binake mpe basemeki, bango nyonso baza kaka ndenge moko. Mobali na nga na mito abongisi lopango esika tovandaka, baloka te da lopango wana ekomi na ndimi kutu te, nayebi te, nazolota su ndoto te ke tokobima. Bandeko balanda, cousin na ye alobi nanga makambo, alobi nanga nafungola miso, nayebi te namitalisa wapi, nakende wapi mpo balakisa nga likambo nini elekanaka epai ya bokilo na ngai na mwana na ngai. Bandeko balandi, plus grave, mama bokilo aye na ndako, aye na soso alambaki. Eliza alobi namonaki yo mokwana ndire lokola ezalaki deja kotonda, abaki lelo oyo nyonso ekoleka na awa kozala mabe mingi. Mama bokilo aye na soso, alambaki soso, aye nango. Bana na ngai nanu baliaki te. Mama bokilo aye na soso, tozela mobali aya ndenge ezalaka kaka. Lokola abimaki mbongo ya wenze, parfois moko mosusu ezalaka te na ntongo. Ye moto akowuta soki awuti mosala ntango aya apesi biso mbongo mabokilo ayi na soso se na soso baparti ya soso nyonso balongola eloko te mabokilo ayi na bana baolanzi bamoni ya balandi ya ndeka bino bokoma soki bato ba français meme meme bayambi meme bana babi meme biso mpe tolia meme abi te biloko ya mpabi mama Elisa abi nini bana bazoyoka nzala baza bakoko na yo biloko lelo bana bakolia botya mai ya fufu abi na ye biso elise biloko bakolia biso bana na ye botya mai ya fufu batie mai ya fufu na moto fufu etoki elise alambi fufu wana atie likolo ya mesa aya azwi kitunga na makolo maboko maboko abi na ye biloko bano bakolia yango tabi babi tanke mobali na koya te biloko bolonde toyebi te mobali afala ya ye moto abandaka kolia liboso nsima bato bango bato mosusu bakoki balia nsima tanke mobali alie na hotelisa bilelo biloko oyo bano bakolia yango to mokili ekoyeba eweli kitonga na mabokilo ebimisi makelele lia resi kozwa biloko kitunga ya biloko azwi biloko atie na sani mabokilo wana aye biloko wana atiaki na sani mabokilo abotoli bana bakolelesa bi bana na nga lelo biloko baole bana bakomi kutu na kolela ndeko balanzi bana bavoisin mpe lokola bazala matoye bavoisin batemelisa alobi nayebisi mama na nga oza mama aboti nga oza mama bokilo na nga biloko bana bakolia yango mama na bibana na imagine batie biloko na sani batieli bana na sani mama na botoli biloko nazobeta lisolo na kimia mpo ezosala nga mwa bien te na nzoto mabokilo ayebotoli elize biloko na sani ayi bana bakolia te elize abotoli lisusu biloko mpo mabokilo babendani na kobotola biloko biloko wana esopani mama wana apupolela elize makolo abi eloko oyo osali lobanga mama mobali na yo tokobima na ndako oyo bandeko balanzi elize ayebisi mama wana soki oza mama bokilo botelanga mobali soki oza kaka mama ya mobali na nga nandimi nabima mais soki eza eloko mosusu ebombami na nsima ya kozala mabokilo na nga mama mobali na nga nakobima te na ndako mama afukoli elize maputa mama nasimi nzela akei elize azwi basali na kitunga alandisi yango aboki na balabala tala esika tokomi bandeko balandi eliza ya bino avandi nayebi te nabenga nani na telefone mpo na explike moto likambo oyo nga komama te nga ko nazanga ndeko nakanisaka esika nakuta libala nazwa bandeko mobali elize ayaki na pokwa ntango akomi avant kuta akoma nde mama abimaki kaka mama abenge mobali elize ntango aye elongi ekangama Elise mpe aboni koloba ayabwaki mbongo likolo ya mesa Elise ake asali wenze alambeli bana na ye batie biloko na pokwa mobali asimi nzela ndenge ayaki abwakaki mbongo asimi nzela akende epa mama na ye oyo basololi ye kuna ye oyo balobaki kuna ye Elise ayebi te Elise alambi atie biloko na mesa mobali ntango aye na pokwa abokoli mobali abokota na chambre alali na sala Elise mpe avandi na ye premier jour bala kumika atika biloko azoloba atika mbongo mazoloba te deuxième jour troisième jour atikaka mbongo alobaka te aliaka te alalaka na chambre te quatrième jour elisa abitin akalikile ba heure heure oyo lokola mobali azoya na moto akozwa epa na bango elisa azwi makolo ne piata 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 na famille ya mobali ye akomi effectivement akuti mobali na ye na mama na bango bazolia famille bazoseka ebiza kotonga akoti banyonso bilongi ekangami mbote mbote nde ezalaka bonjour bonjour atikali kaka kotema moto akipe te amoni kaka kiti moko azwi mpe afandi pembe na mobali asukoli maboko esika bande kolia ye mpe lokola bakuta yango bazolia eliza bande olia tanke eliza kotika biloko esika mama na mwana bande kolia mama na peli eliza alobi nakendaki moko wana mpona silisa eloko ezalaka na famille wana ai mama sola vi nakendaki mpona silisa eloko ezalaka na famille wana mama wana atomboki longola maboko na yo okoli na biso te oza ndoki ya mwasi elisa otaleka elisa akontinue kotya lobona kata sani ta basi mosusu abi mama wana aloba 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 bi elise naolanda ye te ti bakomi na niveau ya kobotola sani ya biloko Balongolisa na biloko na mesa. Naseki bango. Naseki bango. Nayesi bango ngabi eloko bino bosala soki lelo bino abeleli bino na quartier bokanga mama ondoki. Ati mobali nayebisanga eza nini? Loko ezalaki na famille ya bato okoloba nini? Oza mwasi oyo babali. Elisa bibeli ye kaka akei. Bandeko balandi, Elisa bima masolo ya vie. Mobali ntongo aye na ndako akontinue comportement wana, akontinue comportement wana, alobisaka nga te, atikaka mbongo, alaka na chambre te. Mpo nini nga na mankaki mama na ye? Mpo nini nazangaki respect na mama na ye? Bino bandeko balandi, toyebi te, topema nano, tomitunana. C'est vrai, tokoloba Elise asalaki mabe envers mama bokilo na ye, po eloko wana Elise asalaki akoki kosala mpe mama bokilo. Bongo mama bokilo asalaki oyo mama bokilo asalaka mikolo nyonso. Totiki bino bandeko balandi, bopesa bopesa biyano. Oye na biloko esika bakokolo bazolela nzala, yo lobi te biloko wana fo tata na bino kaka ndaya alia yango soso mpe ya mobimba. Toyebi te tata yango aza nani, carnivore, alela misuni, soki aya kolia soso mobimba. So na Kongo eza mpasi, soso mobimba na crise oyo na mboka ya Kongo ya beton, na kolia soso mobimba. Mama na apimeli bana biloko, baweli biloko na bokilo na ye ti biloko ekomi na niveau ya kosopana. Eliza alobi boyebisanga faute na ngai eza wapi? Oyo ma bokilo akangeli nga kanda na motema, mobali na ndako ali kolobisa nga te, ekomi fo nakende. Eliza abi après un mois abengi famille na ye, abengi quelqu'un ndeko azalaka na bango, atalisi problème, bavandeli makambo. Bandeko balandi, mama bokilo na alobi mwasi oyo lokola amanka ngai, lokola azangaka respect envers ngai, asopaka biloko ngai na ye nango. Mwasi aza mwasi akovanda na ndako te, mwasi ofabie. Elise mpe apesi version na ye, apesi bacomportement mama bokilo na ye, nde mama bokilo ase comparaka na ye, nde mama bokilo alingaka bakokana na kolata, nde mama bokilo alingaka oyo nyonso oyo Elise aza nango, nde mama bokilo akomaka na bakombo ya mobali na paipai oyo soki alingi apesa mwana na ye paipai. Famille ya ba ya mobali Elise lokola bayebaki na bango nti makambo nyonso ndenge elekaka, bazangaki na bango likambo koloba. Famille ya mwasi, famille Elise elekeli bango, batuni mobali na décision oyo mama na yo alobi na makambo oyo nyonso mama na yo alobi, yo olobi nini? Mobali azangai maloba koloba. Mama na biloba osala mambo koloba nini? Mwasi oyo amanke ngai, akozala kaka mwasi na oti lelo, mwasi oyo azangi botosi na nga. Mobali azangai mambo aloba, mama na ye atie makelele, mobali apesi réponse. Bandeko balandi, mpasi mpe mawa. Mobali alobi oyo mama na nga alobi yango wana ekosali famille ya mobali ekomaki départage. Babengi ndeko na bango mwasi, bapesa to ndeko na bango mwasi abinieti lokola manke ngai fa kende. Bandeko balandi, Elise abengi biso, alobi mama Solavi, nayoka bo mpasi mpona bana na ngai mibale, mpona koinsiste na ngai ntina libala, nakosakroche na ngai na yango te, nandimi na ngai nakende. Nayebi te toli nini bokopesa ngai na lisolo oyo. Soki ngai naza mwasi mabe, soki nde eza maabokilo na ngai aza mabe, me na minute oyo nakomi presque libanda, mobali ali kosentir nga te, abosani ngai na ye lelo 9 ans ya, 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 ya vie commune na bana na biso mibale ya basi, tozalaki bien. Le fait kaka toyaki na lopango ya famille eboti makambo. Napesa cousin ya mobali na ngai raison, mpo ye alobaki na ngai kebela maabokilo na yo, luka oyeba nini ezala ebatami na nsima ya relation maabokilo azalaka ngo na mwana. Nde balandi, toyebi te. Eliza azolela bino mpe bamama bokilo, mpona bacouple ebele mpe badeploraka bacomportement wana. Mama bokilo, mama bokilo alinga asingere na vie ya mwana na ye nyonso, mwana mobali asalaka ya yeba. Plus grave, mama wana akoma kosala meme provision ya ndako, mbongo elekaka pa mama wana, asombi biloko aye nango na ndako. Ezala wapi mwana na mobali asa abali, asa akomi mokolo. Okenda ya mbongo soki azwi mbongo ake kotika mpa na yo mama, osaleli bango provision, sima ekotikela bango biloko. Na tuni bandeko balanda ezala wapi? Elisa alobi na supporte mingi comportement mabokilo na nga lokola na komanke na ngai ye te respect ndenge azolinga alobela towela ye ne kitunga biloko. Bana na ngai bazalaki na nzala, se nasalaki yango ntango mosusu mpe kanda nasalaki yango mpe na nko mpe ekomaki eleki mpo biloko eyaka na ndako na ngai. Mabokilo apesela yango ordre ke biloko bolia te ti mwana ndako ya kolia na mokwana. Bana banda ekolela nzala. Po imagine ata bino moko, moto na moto azwa mama bokilo na ye, atya esika wana mabokilo na ye na biloko na ndako, alobi biloko kaka mobali na omona ndenge. Mais Elise asupporte mama bokilo na ye, asupporte mama be nyonso ya mama bokilo na ye ti alembaki. Akendaki kuna atala réaction na bango, me balakisi ye ke Elise oza solo esika te na ndenge baye kovanda kibala. Elise badécider kufa. Bandeko balandi biso, baye toza na mabala, eza mpe na mabala mosusu lelo so tobi mama bokilo comportement mabe. Eza mpe na mabala mosusu, otali mwasi ndenge azomaltraiter basemeki na babokilo, olobi te oyo mwasi te. Eza soki babalanga nzembo, balobi soki basemeki balinga, soki balinga, soki basi bandeko na bango, mais eza vice versa te. Yo semeki, soki olingi nga te, semeki ya mwasi, soki olingi nga te, yo mpe okee libala te. Oza sûr ke basemeki no bakokende olinga? Mais ntango toyembaka nzembo yango, tozwa yango na basens nyonso, bakote nyonso te. Yo boyinga semeki na bino, yo naza comportement mabe mpo basemeki tolingaka nini? Mwa semeki kaka bilo ba 10 francs, soki osepeli elamba mona nzoto asemeki, semeki apesa yo. Soki osengi semeki, semeki fa apesa kaka. Est ce que yo mpe na part na yo mpe basemeki, esika yo mpe babengelaka semeki, esika yo mpe obengaka semeki, est ce que ezalaka bongo? Po yo olingi mwasi aya na bia, mwasi aleki no asalela yo, yo mpo ozosalela basemeki no ya basi, baleki ya mobali na yo. Mitala bamama bokilo, nayebi te kolongwa na ndako esika oza na mobali na yo, oya kosalelaka bana no provision. Nayebi te, ntango mosu tomonaka nde tomonaka tuni bafilm ya baindien te, biso eza baréalité. Basi nde babalaka mibali, tomonaka baye bango nyonso na famille, bavandaka en famille, baliaka en famille, manoselekaka en famille. Toyebi te ezalaka film. Wenze mpe asalaka en famille, mbongo nani abimisaka? Toyebi te kese ezalaka epa nani. Eza contrat oyo mama bokilo osala. Yo okendaka wenze ya bana na yo, nde osalelaka bana no wenze. Bandeko balandi, Élysée azolela libala ne ekufi. Abi quelque part mama sola vie eza nango soulagement, nakende na nga mpo nayebi te nini ebatami na nsima. Bongo soki bazalaka mwasi na mobali ya butu, mpo maloba Élysée ekomaki ntina niveau wana, soki bazalaka mwasi na mobali ya butu, na oyeba ndenge nini nga sikoyo Élysée bina nazokende plus loin. Naza na mwana 7 ans na mwana 5 ans, mais ça fait longtemps depuis naboti mwana nga 5 ans wana, naoconcevoir te. Ngo soki wana so eza na kati ya makambo wana. Bandeko balandi, donc tobi ntango tolandaka masolo ya vie, bolandaka biso mpe bolukaka kopesaka biso bacontribution na bino. Lelo toyeli na masolo ya bamama bokilo, lelo tobete bino lisolo ya Elize na mama bokilo na ye. Lobi mpe ntango mosu ekokomela o yo mpe mama bokilo olandi biso, ezaleli yo wana olingi olata ndenge moko na mwasi ya mwana na yo, olingi ye nde olambelaka mwana na yo. Mais ntango mwana, mais tika bana no babala te, bazala na ndako no mpo olambelaka bango ntango nyonso. Masolo ya vie na biso mokoma lelo yango wana. Bandeko balandi, toyebi ke masolo eza ebele. Bino mpe bato bozozela mama masolo ya vie, nabetelaki yo lisolo na nga, eza nano na laboratoire. Réalisateur na biso azolambela biso yango ndenge tokobeta. Bino bobetelaka biso yango brut, mais biso tobongisaka yango mpo ta ezaka masolo ya vie na bino. Tokoya te koétaler bomoi na bino na média, na internet te. Fo tobongisa yango, topesa yango bandeko balandi, topesa yango mpe mwa sens, mwa pilipili, mwa mungwa, epesaka mpe toli na bayo bazolanda ntango nyonso masolo ya vie. Tala epai wapi emission na biso moko mwa lelo ebendi nango suka. Topesi bino, tozokoba kopesa bino bambote epai kani bozali. Tata Mwayila, Mwayila Mwamba, mbote na yo kuna na France. Nionga Moseka la voix, mbote na yo. Bino nyonso bandeko balandi, bokoba kolanda masolo ya vie. Tata Samasama na États-Unis, bambote na yo ebele. Bokoba kolanda masolo ya vie, contribution na bino na batoli. Tata Tambwe Balai kuna na Angola, toza na yango besoin. Bobetela biso masolo, boyebisa biso nini esengeli tosala, nini esengeli tosala te, mpona nini boye, mpona nini boye te. Tozozela masolo na bino. Tokutani bongo mbala ya nsima na numero mosusu.